bomba bilongi te. Et pourquoi biso ceux qui t'ont lumbelisé bango bomba bilongi? Nous ne sommes pas des bouffons, nous sommes des hommes avec des couilles, s'il vous plaît. To bomba bilongi te. Toi ba yuma tout ça la bilongi to masqué bilongi te. Et l'homme n'a pas yango. Numéro n'a pas parti partout mon bimba. Dans tout nabino 4 personnes. Ceux qui va pour dire 3 personnes. Ils ont l'agression, tout affrontement. Ah, nous demandons la justice française et opérer dans la démocratie. La justice française et prendre des mesures. Ah, nous avons pris des mesures pour n'accueillir pas contradire la justice. Yo, Kimpuku Nyamouyaya. Quelles sont les mesures que vous avez prises pour récupérer notre Bunagana aux mains des étrangers? Boketu na mbandaka pona ba humilier famille ya Boketu na mbandaka. Est-ce que boyebi kezaki Christian Bosembe na makangu na ye ya Dani Bokombe? Est-ce que boyebi Dani Bokombe oyo amema Christian Bosembe boye mutakotisa ye pa ya Denis Nyakero makangu na ye Dani Bokombe azaka na mbele awa oya futaka ndako te babenganaka ye ya trop awa mwana mwasi moko boye. Yende mutu mwana mwasi wana yende mutu Dani Bokombe azalaka journaliste asala awa na ba ona nyo chipo na nyo o na ko ya nani ana bosanya tango bakoma batu mususu te kuta. Dani Bokombe likangu ya Christian Bosembe yé mutaza Christian Bosembe a présenté pas ya Denise parce que tata mwasi tanti ya Dani Bokombe ami intime ya Wandesi Nyakero ingeta kulutu mwalimu leta. Vous comprenez? Jour bakena ko filmer ndaka Boketu famille Boketu na esprit ke bakende ko humilier famille Boketu bala sabatu ke botala Boketu ngakanga minga no baka mingi botala mbo pana bango na mbandaka. Bazalaki Christian Bosembe na Dani Bokombe bamakangu. Dani Bokombe na mobali na azaka na Belgique. Christian Bosembe marié na mwasi na ye. O eza vie privée ete to beta nyonso. Funa beta pour comprendre solo. Bakenda mbandaka Denis Nyakero batinda bango. Boyozo kanga bobeti Christian Bosembe bozaba jalo asali nini mwana batu ya mukie mazana mwasi ya mama mukolo mwana batu ya mukie mama mabebeli. Alors voilà non très bien. Pourquoi ma mitifia ya Christian Kebele
Gisèle Mpela afongolaki association moko boye na Mbandaka. La Rwandaise Denise Nyakero asepelaki te. Azwi Christian Bosembe na makangu na ye Dani Bokombe apesi na mutu moko $25,000, $25,000 ingeto opérateur Dagas. Apesi mutu moko $25,000, $25,000 pour bakende bafongolela yepe association fondation moko boye na Mbandaka. Tout simplement parce que Mbandana et Gisèle Mpela bafongola ikuna. Apesi mango $25,000 na mutu, $50,000. Yom toro balanga pourquoi bobetaki Christian Bosembe. Bake ba filma ndako wana. Bakase bako humilier région bakuta na château boke tu atongisa. Mina na zongi na lisolo. Tant toyoki yango to aliko lukasiko yo bon ndenge nini to komela e passer to zakina mamna nyonso. Mais quand la Pénézaki a trotté, 2 jours avant, dans le bin à Lino, 2 jours avant, je crois, si ce n'était pas 2 jours, 1 jour, avant, Azal Lumbe, Christian Bosembe, Akutana Kina combattant moko, na métro. Oana Badaye Biangote. Masolo ala na babeti yango te bayebi mpe yango te makambo nini elekaki entre Christian Bosembe na bagarde de corps na ye na combattant wana na kati ya métro ya Paris tobeta yango so boye na tribunal eloko nini Christian na garde de corps na ye basalaki combattant wana awa na kati ya Paris na métro na ligne 9. Est-ce que bino makambo na wala bambwa liba bataliban bato baokanga est-ce que boye bien lorsque le mec a joué na kati ya Paris bastion ya résistance a défié biso ono kaye Maréchal Mokondi. Est-ce que boyebi makamne le kaki entre Christian na bagarre de corps na ye na combattant bakutana kini na métro owana ezali ba masasi yo to bombeli Kimpukunya ya Patrick Muyaya to sala na tribunal bogoyeba makamne le kaki na métro entre Christian Bosembe na bagarre de corps na combattant avant de comme Mukola Lumbe parce que vous parlez trop, vous ne maîtrisez pas les cambo vous évitez boloba vous pensez que tout au goba ngabino cause bandeli bijou meda ozwama bandeko tango misara ya combattant ayoki yango oui Félix Diaré tango misa combattant wana makambo na bango esili bango na Christian Bosembe na métro abenganga abani ko expliquer nga makambo so to kutabela ye na Christian Bosembe na bagarde de corps na ye na métro wana avant man makambo wana na bombi makambo se lekaka mukolo wana kati ya métro ya Paris tobeta yango na tribunal tant tozwi yango tomisi na baadresse andeko nanga topasa toute la journée mpona koluka ye to récupérer ye récupérer ye ndenge moko to récupéraka awa à l'époque Kengo Adondo général Kanyama général Etumba Cheo Kitundu Papi Tamba bato nyonso détail mosusu bandeko bo comprendre
vous permettre vous souffrir que na bomba makambo ebele na ba nyonso na médiaté parce que biso na bango poto beta ntoto na tribunal détail mosusu oyo boyebi te oyo memi bango mo bayebi te oyo bato ebele bazokanga na mosika baofinga bayebi te oyo memi kimpukunya boyebi kimpukunya eza na kikongo na français chauve souris ngembo so otala elongi ya muyaya aloba kimpukunya un traître camarade ya Paul Kagame traître moko boye azocomprendre te elo bato bayebi te. Il n'a jamais eu agression contre Christian Bossembe. Écoutez-moi la nuance. Il n'y a eu jamais agression contre Christian Bossembe. Mais il y a eu plutôt un affrontement entre groupe de Christian Bossembe et le groupe de combattants, il y a bataillon Front Populaire. Nous, on était qu'au nombre de 4. Bandeko. Bako Sabino tête aux acquis 10, 15, 20. Après marche, on n'était que nombre de 4 personnes. Christian Bossembe Bazalaki 3. Il y en a 2 mètres. Il y a beaucoup plus de 2 mètres. Alors, Bandeko. 4 contre 3. C'est une agression, bien, c'est un affrontement. Yo muyaya kimpukunya yebisa biso Jericho Koingeta yo bino bambwa liba batali ba na baswa disa ba maître boyebisa biso 4 contre 3 ezalaka agression to affrontement baba zoba tozela bino na tribunal tala so boye na tribunal de se baba niama so voyez la tribunalité parce que nous avons ici que nous avons un silence que tu continues maïté tu sens que ma vidéo tu l'acceptes bilongi tu yaki tu as mis bali bilo ta boyi ba mongo la Congo bobo ba bilongi te chilo mbotanga zibu na kana pesi na Uganda bomba te longi te. Et pourquoi biso ceux qui t'ont lumbélisé bangoto Babylone? Nous ne sommes pas des bouffons, nous sommes des hommes avec des couilles, s'il vous plaît. Ton bon melongité, toi bah yuma tout ça la longuité masqué blonté. Et l'homme n'a pas yangoyo. Numéro n'a pas parti partout mon bimba. Nazo tout nabino 4 personnes. Ceux qui va pour na 3 personnes. Et ça la agression, tout affrontement. Ah, nous demandons la justice française et opérer la démocratie. La justice française et prendre des mesures. Ah non, nous avons pris des mesures pour n'accueillir pas contradire la justice. Yo, Kimpuku Nyamuyaya. Quelles sont les mesures que vous avez prises pour récupérer notre Punagana aux mains des étrangers? Toi, Kimpuku Nyamuyaya, quelles sont les mesures que vous avez prises pour récupérer Miné ou que vous avez cédé aux mains des Rwandais? Nous avons pris des mesures. C'est vrai ça. Bon, confirmez, son, son, bien. Parce que pour moi, il y a une connexion dans le village, il y a bien. Babiso est bien. Donc, on a des bons à côté. Merci, Zekinkera, merci, Papi Matoun Lyon. Kitoko Jericho. Kimpuku Nyamuyaya Rwandais. Alors, ah non.
nous avons pris des mesures pour la guerre et la justice française et va traduire et va saisir dans le dossier. Et Mouyaya Kimpokunia, Wani Boma, Bino Boma, ça fait 299 jours, Mounagane Kenda. 299 jours. Quelles sont les mesures que vous avez prises? Ça fait plus de 3 ans, Minembo et Kenda. Quelles sont les mesures que vous avez prises? Batouakoufa Bakulu Nanzala Kimoyibi. Chambo de Yaya. Dieu Maïla. Quelles sont les mesures que vous avez prises pour Nakoye Bakosilisa? Makambo Bino Boyenango. Vous avez cédé le pays. Nabiso. Tokoya Koluka Belge, Teto Sala Likapo Batamo Nabiso. Ah, vous avez mis la Kissa. Nous sommes sérieux, plus que sérieux. Et non, il s'appelle nos bandeko. À la lui, où vont les choses. Ah, on a poto. Soit tu as un combattant, comme un combattant moko, soit tu as un combattant moutoumou à Tshisekedi d'ici. Ça, je vous le dis, hein. Ça, je vous le dis. Soit un combattant moko, soit tu as un combattant moutoumou à IDPS, moutoumou à Tshisekedi d'ici. Retenez ça. Tout ça la blaguité. Tout ça la blaguité. Et n'a rappelé Bino. Aussi bi combattant moko. Biso mutu nyonso to kuta na ye. Mutu nyonso biso to yebi to luka ye. Bande koto comme qui na point. Il y a qu'on découvert que Christian Bossemaza na chambre 125. Na kota na kati ya hotel na vanda na osela yenga moko pendant 3 heures baninga bazalaki banda Christian Bosembe MPD, je vous le confirme, nenga ki na Paris bongo na chambre na zola na mwana mobali parce qu'à côté ba science, vous savez mutu so combien poli ndengwana akonzo ba grade n'impolitesse, faut comprendre que zali ba moto. Parce que vous savez yo chaîne mobimba lokola yo oye na poto na mbongo ebele ya mboka oloué chambre bola na mobali na chambre moko na mobali. Non, Flavie Majense, ne vous en faites pas. Na ici na ebisi bino lumbe et salamaki plus de 10 minutes mais bino bomonaki 2 minutes. Avant, pendant Marambele Kaboye Baïté. Owana to bombango. Chambote Ndoki Chama. To bomba yango parce que to c'est bon en tribunal. Na auto ebisabino. Un jour ou 2 jours avant Lumbe il y a Christian Bosembe. Christian Bosembe na bagarre de corps na ye. Bakutana ki na combattant ko na métro à Paris. Oui, Marambele Kaki. Oui, ni ne salamaki. Oui, éviter. Boloba. To bombia mon tribunal. HB Kimbangeta. Par là, vous comprendre. Degré à Makam. Donc, Mandeko. Mouyaya qui pense que. Ah, en France. Déjà le Kola, la Congo, là où la justice est inféodée, la justice est instrumentalisée. Bandeko, dozi message wana tokomi, tolukie, tokoutiete, tozelie, toke marche, kolonga biso marche, tobandeko koluka pisa bosembe depuis 8 heures. Toyoko soit Christian Bosembe na 23 heures. Tant que zo yate to komaki na point to louer ma chambre pembeni na 4 hôtel na yo na to louer chambre à 3 chambres parce que
Tourbakiango, qu'il pleut ou qu'il neige, qu'il m'a envoyé sa bisoye. Merci, exaucé à Miss Ede. Bandeko, na besoin de épargner puis nous va détails mususu pour nous repérer ça bango makambote. Donc comme il pourrait dans tout kende, le col en gaï santé dans les acquis bien tête ici koyo, nous se filme batinga pour moi dans côté kiti mwandambo. La seigneur baninga non to songa non tout cela les tout cela boye. Voiture à Pembe Eye. Bah kiti 3 personnes. Ko kita na biso boye na koti na kati bandeko. Nazaki ngamoko ina ba garde corps na ye. J'étais tout seul. Ba massa batika le bango libanda. Oui, tomato ça va chambre parce que chambre moko na week-end ils ont 89 €. Babilongité. Et pourquoi biso ceux qui t'ont lumbélisé bango to babilongi? Nous sommes pas des bouffons, nous sommes des hommes avec des couilles, s'il vous plaît. To bon belongité. Toi ba yuma tout ça la longité masqué belongité. Et l'homme na yango. Numéro na ngabo parti partout mobimba. Nazotu na bino 4 personnes, ceux qui va bondi na 3 personnes, et ça la agression, tout affrontement. Ah, nous demandons la justice française et opérer la démocratie non. La justice française est prendre des mesures. Ah non, nous avons pris des mesures pour n'accueillir pas contradire la justice. Yo, Kimpuku Nyamuyaya. Quelles sont les mesures que vous avez prises pour récupérer notre Bunagana aux mains des étrangers? Toi, Kimpuku Nyamuyaya, quelles sont les mesures que vous avez prises pour récupérer Miné ou que vous avez cédé aux mains des Rwandais? Nous avons pris des mesures. C'est vrai ça. Bon, confirmez son, est-ce son bien? Parce que bon, il y a connexion dans le village, on a bien. Babiso est bien. Donc, on a eu des bons à côté de nous. Merci, Zekinkera, merci, Papi Matoun Lyon. Kitoko Jericho. Kimpuku Nyamouya ya Rwandais. Alors dit que, ah non, nous avons pris des mesures pour la guerre et la justice française et va contradire et va saisir dans le dossier. Et Mouyaya Kimpuku Nya, Wali Boma, Bino Boma, ça fait 299 jours, Mounagane Kenda. Nalbi, 299 jours. Quelles sont les mesures que vous avez prises? Ça fait plus de 3 ans, Minembo et Kenda. Quelles sont les mesures que vous avez prises? Batba Koufa Bakulu Nanzala Kimoyibi. Jambote Yaya. Diomaïla. Quelles sont les mesures que vous avez prises pour n'accueillir Bakosilisa? Makabo Bino Boyenango. Vous avez cédé le pays. Vous avez cédé ce pays. Félix Tshisekedi Wakanambe a cédé le pays. A vendu le Congo. Quelles sont les mesures que vous avez prises? Kimpuku Nyamuyaya. Et vous pensez que Bisso, Toza Bazo Bata Bandeko, s'il vous plaît,
tosala makambo mpona beti te, tosala makambo mpona komilakisa te bandeko na nga. Na baage na biso tokoya koluka beti te, tosala likambo batambo na biso akozo komilakisa te. Nous sommes sérieux, plus que sérieux. Et non, il s'habille nos bandeko. À la où vont les choses. Ah, on a poteau. Soit tu as un bon combattant, comme un combattant moko, soit tu es biso to ko mutu mo ati sekeli se. Ça je vous le dis hein. Ça je vous le dis. La journée to kende boy.